Mbote mbote balandina biso ya agence immobilier état des droits immobiliers. Nae awa ulakisa bino nazana offre moko nazana ngwawa nazana mlupongo moko eza 8 mètres sur 20. A tozali na commune Ntsele na concession ya bile oba benga Chitala sima ya hôpital ya mama Olive Lembe donc toza wana côté ya Nganda CC. Nae kozana offre mimo somo biso na ulakisa bino awa eza lupongo lupongo nazana ngo eza awa so otala bien omoni angle o eza awa. Ok, iti angle moko eza kuna yango tali wana angle wana ok yango wana donc le pango ezali 8 mètres sur 20 8 mètres sur 23 donc so tali 8 mètres sur 23 oyo eza na kata koteka bati yango na 7000 dollars à débattre donc so kozwi eloko oyo on veut bénéficier na cité oyo na kati sur so, tali cité oyo aza na kati cité aza na kati concessionnaire ba benga Chitala donc yango toza na place wala toza na lupango na biso ezali 8 mètres sur 20 sorti yango oyo mutu kezo kota pe ezo bima place ezali za bien habité courant makamion ezali yango toyo kolakisa bino yango batia yango na 7000 dollars à débattre. Yoza na mbongo ya muke papa profite oza pe mwa visika na yo ocha anda kuna ova na kimia awa eza voize so umone ozo mwone eza voize voize ndega za awa asia sala oya ye mtakabule eloko oyo me ndambo oto che na marche eza ndambo oyo ozo mwona oyo azana sidio o na kati sidio ozo mwona azana kazali ya miza vale okoya osisi ango okoti ovandi me avec 6000 dollars ou 6500 au cours on est là le roi tient à marcher et ça à débattre à l'obité que non à checker pour la privée et mes ailes au moro à tient et ça à débattre les nagos la sabine offre au moni bord moussous yango sur tel awa de comme presque la borne à souk sur le tas si bon noyau le tout ballon qui boule à tinanda kwana de bakaboli donc offre la bisonde yango la zola sabino bananze temanga bakati wana soko baloko nzeta manga wana nde place eloko ezali na nzeta mbila za na kati donc le pont azo mesure 8 mètres sur 20 donc 8 sur 20 wana bande on a 7000 à débattre les appris azo tia à débattre yonde ko disite na kolo nango na place boko sisa boyokani bosale marché eza offre chika bande ko nangai bozala na confiance na agence la bino ya état des droits immobiliers beta état des droits immobiliers ozwangai bien que ba filme za no belete mais so luka kota so ba ozwangai ndenge zo bimu ele ko atie na mona 7000 dollars à débattre donc ezali 8 sur 20 8 sur 20 le pongo ezaki ya mubimba koto ezaki ya voize so komone ke bo voize muta somba ki atie les amu tuna kati atie pe locataire zo futa 35 dollars par mois. So zo tala kuna zo mona pe mine zo pe za kate mo za habite za kate ya bongo te za kate za za habite bat bazana bongo na kate bazo vivre kura makami se za papa e sika na kisasa yo mto bongo sa place na yo kisasa e place mabeza na kate yo ndo bongo sa place no otominda kuna kitoko okoti ovandi na basi na bana yo okobenga na plus 243 90 34 34 860 numero plus 243 90 34 34 860. Soko bengi biso wana eza numero ya agence ozwa biso toyeni oti sur terrain tolaki so papa offre ndenge ezali yo nde oyeba ndenge ya kotonga ndako na eza place moko ya bien eza mikanda nyonso ezali site eza deja cadastre badocument nyonso ezali donc profite ezwa eloko eza eloko ya bien eza na mai na concession donc soki oti aéroport okiti na nani arrêt ti sumpa so kiti na arrêt ti sumpa ozuka venu na tout droit na boulangerie boulangerie ti okiti na site oyo na site ya Chitala babengo site ya Chitala ezalaki site ya motu asombaki me aye kozwa idea oteka akaboli yango akadastre asali baveni asali makambo nyonso donc site oteka awa deja bato basi basombaki nyonso do ezali bato na basombaki nde bazwa koteka eza susu yaye bato batesombakisombaki nde bazwa koteka donc place na biso yango oyo tozali na 8 mètres sur 20 8 sur 20 oyo abandi yango na 7000 dollars à débattre
yondo ya ko debate na ngana zana nga pon na okomisa bino na kolo eloko bosolo muta ko sepela to komise pa kolo eloko bosolo li so bosolo boyokani boyokani do zala confier na zia so za agence sika bo sabone so zui image ko bono partager pe muninga to zana tina ba chaîne e bana e fongoma plus 243 90 34 34 864. Merci beaucoup, Nzamba Pambla. Merci.